Oh, bino bovandi awa, bandeko bauti kokanga bango, bakangi bango. Bato bomonaki na bavideo awa baza kosopa, baza kobwaka baimmondices kuna. Ntango mbula ebeti na Kinshasa, bango nyonso tu bakangi bango. Ozomona bango wana, bazolakisa bango, batie mpe elongi ya mawa, on dirait baza bainnocent, on dirait bayebi makambo bazosala te, alors que bango nde moto babandeki kobwaka bafulu. Soki mbula ebeti, bazobwaka bafulu na bacaniveaux, bazobwaka bamisusu na balabala. Yango bomoni ezosala saleté makasi kuna na ville ya Kinshasa. En tout cas, bravo na baservice. Balobi service ya cybersécurité nde motu, à partir ya bavideo wana nde banda kocirculer wana, balandeli bango ti bakangikangi bango. Mais ezaka bango moko te, bamisusu batikali tellement ebele. Ndenge baza koloba kuna na baagent ya police, balobi bato wana baza ebele, bakobanda kokanga bango moko moko mpona kopesa mpe mwa mpona conscience wana ekota na mitu ya bato, batika kobwakaka bafulu na nzela. Donc vraiment, ah, après bokoloba o bakonzi bazosala eloko te, o Daniel Bumba, o nani, o Tshisekedi bona boye, alors que biso moko mpe bato, conscience eza ata moke te. Azosala bino tozovivre ndenge toza na jungle moko boye. Donc mutu na mutu, tala eta bafasi na bango ndenge bazotala, on dirait bayebi makambo te, alors que non. En tout cas, félicitations na baforce de l'ordre ndenge batie bango maboko boye. Nde il faut bobanda kokanga bango boye mpona bato babanda kotosa mibeko.